Amen. Finalement, on va comprendre le temps. Nous avons besoin de nous aux abonnés. Et là aussi. Maman Nabana, Nzamba yibingai. Nous sommes là pour Nzamba Sama Mukiri Ayediamo. Voilà, ça va nous dire. Pendant qu'il y a la dose samedi, il faut quand même vérifier le temps de aussi la bonne eau dans le coulier. Puis on va dose samedi là, on va dire qu'on dit à on doit bien la chata, on doit se la macamo et talio. Ça va bon. Voilà pour vous saboter tous les autres quand même déranger. Olingo. On dit qu'il y a presque 3 jours où ça s'est référé à Madame Terre. 3 jours. Alors, il faut parler là, on dit que le sang, on est là, le bâté. Et tu m'as femme, toi. Qu'est-ce que tu ne vas pas? On est là, le bâté, on peut se barrer là, si tu es un peu se barrer. On a vu 3 jours là, c'est mais il y a tout ça. Il y a tout ça. Il y a pas éviter. Bilo kwa sababu ndio mashamba siko wala sio ndio wadobi. Obi ndio wanja wa mingi bayo kwa zua kwa hiyo. Basi bayibi tena vile umemaka tout ça. Peut-être c'est beau. Alors mbongo to sepela kama ngo leo kwa. Quand les collègues ont affaire arrivent, papa ya bauti na mnangangu, nous voulons parler avec les parlementaires. Bon on a pas baba wapi. Na baba na bar, na baba bistrot. Mais nous sommes dans des restaurants là respectables. Tous les Tokabani. Alors, même à minuit, je dois venir, ma femme, prépare-moi la table. Tu vois, dans le vie, Jésus, quand même. Non. Maintenant, pour les comprendre les ressources, Makamoto, ça n'a égalité. C'est pas Makamoto, ils ont mon terre. Donc, tu n'as pas de peste dans le sang, comme on semble. Mais les blocs, comme ça, ils ont comme ça, la mingue. L'absence d'un mandat. Au Somalia, la évité, ce qu'on a expliqué là-bas dans les Camerounais, ils sont dans d'autres langages. Bon, quand il y a un moment où on est comme il va qui comme ça la beauté, la zone où la caca. Mais il va qui va être sur le sang. Soit ça, quand même, tu commences ça. Ça va bien dans la semaine.
mibale oyeke na ndako tout à l'heure na boye koloba mingi mpo bana bazalaki wana. Ma femme soit à l'aise. Allez, vas-y. Makambo bandi osala ezosepelisa nga ata moke te nayebi yango wana ifo oyebele nayebi nyonso tu oyo ozosala oyo kuta okomisi te babaki ya mariage olongoli na maboko kaka mpo na ye mobali na nga tobandaki bongo te mpo na ye ki oyo wana oyo oyebi wana yokasi nayebi te mokolo wana na mosala omonaki ngai te nga nakozwa na yo oya kozwa ngai nzoka nde ozoya kosala defile liboso na nga mpo namona yo wana ezali neti kotumula ngai kozoluka ti naloba to nasala boni il faut que même opesa nga respect obanga ngai oparvenir tina koleka na misu na ngai na ye Maman Bolingo. boza kosala ni défilé de mode ezali remarque bien information parce que bandi korecevoir oganda nadanga te lokola boni parce qu'une femme ne peut pas gueuler devant son mari biloko ozosala na ndako ngai nabetelo maboko c'est ça na boyi te mais salinga barimaka ndenge okoki oganga otombola mongongo c'est quoi ça est-ce que moninga nazola mwasi alors yara busisa musala ngana kuyate chauffeur yini wakoya ozoro mutamuntu merci bon yako yoko sobo ngana kuyate ça va esa patron bino mbote bani mwaite na pese mbote na pese na wana ba rendez-vous ni la bureau merci Mabele, olobaki mkuwana ukende kufuta facture ya SNL na mai. Ela nafuta ya mai, wakuwe kiwala mpo kuzana facture msoni da yenu utafutikira yango. Na makoto ni baidi kwa armoire. Soko na kibwa yo pesa afite la biso. Oui, ante. Otala kana mpela na zoko ya. Oui, entre. Ça va? Ça va, diponi hivi kina kanero yo kuira waki. Mama boni mama. Posso nem. Na factura mai papa kufiki to na sema. Não, calma, não tem. Sim. Vamos lá, gente. Não sou mala. Bien. Ndiyo msema lolo atuna nda. Kuna kimusala mtikila. Nina yeliyo 125 000. Merci. Oui. Rapport qu'on a collé pas. Mais alors j'ai un ami à Outina Brazzaville qu'on a collé là. Ah, oui, et pas non d'ailleurs. Oui. Na kama mpu ya wasuru ina papa yao nokulele kulambila ngai ti tokinulia kunipa na mpo yamba papa yao kunazuka mwana kuma yambao Ikala kwa bomba kuna maiti. Unaweza ni. Bomba kwa bomba kuna maiti. Epainen. Epa bal mondial. Epa mondial. Awa. Mas, sino ko rin? Yes. Azali? Papa Azali. Mas niya po Azali? Mama Azali. Ito na mo naman. Oh, nana ka. Katawa. Kaka ndera kubaki. Kaka ndege wa. Ndio kwa nini kitendo? Ndio kwa
Dini wana na mtoto vanda wa ben. Dini vatile igalaki. Banani wana? Tele mende. Banani wana na talo? Yari beto. Banani wana na talo? Yari beto eh. Bantu. Banani? Bantu. Tele vanda wana nani? Na kuvanda ngalo mkuna hivi ndio na kuvanda sima. Watu manana eh? Baba. Baba. Ndako bantuko kanyo suboko kaka boy. Eh? Umeona basi mzuri boy kama kwa titani ndio zalia. Kama sasa kitende. Nini ngona nini? Bogi. Nani sasa? Bogi na kona ndio bima. Na bogi. Na kuza sasa television za sasa. Ndio mbona dola na ya kokota hivi. Sala. Ndio mbelekete. Mbelekete ndio mbona ndio kokota kama bima na kwa sababu baba. Bima. Mbona tu ba? Ndio bima. Kironga hata mbona kwa mbona. Sala. Ndio Nibanda, yo mbelekete ozokota kama mtu mwana kadanda. Ozokota bate tandi ngasani. Ngoza patro, ogomona ngo. Ogomona ngala. Kironga zonga anga. Ya. Ogomona kama ndo ozokota kwa ndo ndela. Yebo kwa hapo, ozokota kwa ndo ozokota ndela. Na kwa sababu ba. Ozokota soma kisu. Sasa ndio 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 sana. Ozokota kama ndela. Sala nani? Sala nani kuna? Wewe wana nani? Na mwani wana foto ni mama. Nakanya? Yeye ndio ndio papa. Soko yego tika yeye. Tande ngeze. Mtu ba? Shaba dikamini. Je, pala. Ba ye awa brimu kwa sababu babuti. Mina hivi babuti. Huyu kama bisu. Huyu totale kibabizo. Ni kama ndio mbaka wewe ndio kila bila kaka boy. Je, ba hivi sana yeye kwa moto. Papa panda. Pakonjwa kimi napata mbapo. Mama bwana. Bwana soleti bwana. Yuko lumwana. Bwana. Tu ndio yote. Unaona? Baba ya gari na ndio totale imani msusu na babui bakumgo komandira kata mbapo. Yandi boy. Yandi kala boy. Pingira muni jang. Shaba. Binga mwenyewe mke. Shaba. Ye. Yako. Nendo na bisobandi mwikiti na mai. Moi. Anangu nitakaleke na bino kinkonga ke kubwaka ina bibanda nukula pepe. Baba, wakusala ye au ya salinga siko. Yandi boy. Mwana huti musika bote manano bote kwa baba. Basi mshuso bwana kwa pale. Tokodi tununi, tokomande wanda baba keleko masanga. Mama umani. Nikana na hivyo 12. Ngana nungwa kana mjaku tuna mwaiti. Iza mwati. Iza kana taka ndio kukumia papa. Na bwana msai. Bora nitakitinda mfumo mnani. Wanangu nikikonga. Papa ninakwambia na gari. Tika someki. Willing. Total tutumika hapo la barabara. Hiyo sio press. Tuzoki press. Taxi press. Diawa. Lazima kubunike kwa. Sina mwana tutumika la bango. Ndoki. Someki. Ngendo lugha najua. Town tukokoma hakuna. Tukumana na situation ndio nazali. Ndio sio kwa nini ndio baba. Okay ngo wapi? Ndio. Agoti kama shamba. Mama sana yoni. Vieni kaka nikula na yao kaka vieni na vieni. Tafadhali. Sasa nani mimi masara nisha ngiza. Merci papa. Sema. Noko, Mbona kambina bende? Mbona kuna kango hapo? na ume ndamu kaka. Au nzadi nsamba telungwila ntete. Bana buni bino kumando. Mungu atakubariki. Nzadi bana kuna kama kambina mungu. Kwa sababu Histoire lega boyebi falika kwa nécessairement boya. C'est boyete pasi. Na ko ndinga zalia bino ko bumunna ndinge kuya baya bino na baya. Na mona musala. Moni. Donc na ko nzaka ka premier épisode na ngombe épisode nzode. Na sona ngwaki ya mama kuna ba problème bébé ba juste na malikita. Et il y a vraiment la grande matine pour ya. Alors na bien sûr mona muke
mina kule halu bwana ngao bwana kile ko se débrouiller hier na pérez ma place na Québec ba na usa na beta mal bwana na ngama msana na bia bien na vipenda haina tena ike kuya Nyonzi za kusala na wa bisongo na kitu hivi. Oite takuya hiyo. Mama, wangu Para nini? kwenda kule. Mana hivi teki baba lelo. Baba soko to yetu tingi malupato ngapi? Tangu mbadi na ngabupa maja. Tingi malupato na ngabupa malupato. Apa yang kita kandengwa na umma tunaweka kandengwa. Kama mama tu mabete kwa sio na aitaki kibogera nyana kuzadia hata na plus bwena. kama damu kama ninamdaku shaba kuliko sana ni kwa Mama. Na hiyo kuda moto wakati ndako. Oso, tutakishi na buta zibale bora bi. Na magazi bwana. Aga na hiyo kumya ndio kama discussion wapi wale kimesha bazo sana makama kwa kumya tata ile kuboka ili banda biloko tout ça. Et c'est comme ça. Nani wanashaba? Nani? Shaba kumandenge nini? Baba nakula biso tusolo mwana ndako ba metre na kumi mbele Kwa nini tu sana? Ani bwa. nasema ndio kumonte mama. usema Kwa kwa nini sana leo? ndenge Ndio ndio kwa sababu mbona la. Mama, ne umoni ke bino basalaki te nakoko tika te ndako tsaka bato kaka ndenge Sasa nakata kutu zate ba ba yeye kuyamba ba ngo fanya ba ngo tu kuya. nakolo boye Yaba shaba yede sikati ba ngo taka ningo la kumna ba. Ani mwana msala kaka lelo. Akenda. mama tika Bakala ba ngewa te mko ko repete wana te. yake mama Mkozi munene. nagalina mamengo na luboko ya matsinga itina nganda Haya mbele ya sika na bilamba. Mama ai dara na ngote. E kwa na ngote. Isatinyan sa bampeto, basini na maboko. Joto mudi basini na sini. Ukumari kula mundene. Mama to sema ka na bomba mbongo. Nzomo na ki. Tamsu sumo ko ko tia wana ndako paka kamba boy. To sema ka mkono uzana krizo tekeni. Uzuri. Mbona kutoka basini na life na bana kumbongo. Na usomi leo kati. Ikambu ya mungu. ikamu ya inga Mama kama hiyo na kama na inga te. Inga bazona kama bena ya gangela ki. Bazona bagangela ki inga karibu sana. Ake ya hata kutuwe sana. Ngana ile kama wote. boyo ko tena yeye mumba Inga le ba kumba wana ndako. Kuzuma na yesha kwa nini ndawa za pole ni mtoto na uti. C'est mieux, faut même franche, faut la vérité. Ndio la vérité. Kitabu sasa wanati ngama bila kwa botamba. Naina na Wao ngana bapamba. Isema na bangu kwa kutabana ya basi. Sio tukuta ni bado. Tukutuna kata banura. tutali na mpashi Masipole. tuke mpenye kendo nini Shabe. mama Ofala malio. sana kama Onde ni msaidizi na mamake. nazama zina soko ye Msala ni kiwa wa msala wa ndio. Mama, wala moni pour pouvoir lire na huyu mzungu après, après na pouvoir. Kama para na kena so. Ubongi saka biloko wa kuzonga. C'est problème de validé. Bona wana pouvoir. Ni munene? Munene ko.
nini za kusala nazo kotia moko ezwaka mwa kitoko na biloko bongo mama tunalambaka te ta mosusu alambaka te me loba wana aza kolamba ulambaka kaka boyo kaka boye kasi wakilupa wanaweza kuvyako viloko ndenge na ndenge. Upana binajua mingi aje teponi simba kabisa nisuni bole na nzungu na sana na kikundi kwa pizza nangola na ngara kikundi bana yobuli nangu bisutu sana tu mwana zumi na mbula zumi na nisatu kifo kubali ngauna zala kiwana mbula zumi na nisatu na badi na mimi nabuti tete ngine bani mondial na mitano nabuti matufweni na mkuba manju tansi bini mukodi kodi boyo nudi kubaba muzila kanini kuko yebie na tango na bino na tango na biso so bana generation abiso soko tangite mo penzo so mobile penza malumba abala exacte mobile kana bino ngai na kuingi satata na bino ndeso kono zuba fianswa nukenda boyo te foko mobile na bomo tango te Ndio maana nimekuja bwana na fianswa Ndio nani usifuatia sote? Kukulete wa class ka bwana ni kubabu. Mama mlesi za class na simu nambari. Yeso. Kala zizadi na tina tembo na mwana mwasi Bibala uzidi bala na ubala uzadi na mwana mketanga ya kubala ya ngoi. Uzadi na mafuta na nzutu. Mkwa uzadi wana shikawa soko badingie bakuliba ndetika mwana. Te koko yebi ndafuna tala kwa sisi na tangi te mwepe nja. Bana kufuna soko ndio yedi susu ndeso mbada dingie bakubenga ende tika mwana. Bora aje naona kubala teshana. Kutoka katika mwana. Basi. Na ntangu na biso ndenge yo kumwana batire na nzembo babandi ko yemba wende utudi. Bako beta mbunda kaka na polo ke andako. Na tango na biso peso ko bali sikoyo bayembele ba nzembo batio na ba journaux babandi ko sambu so na ba coin. Kala sisela kanini na kutengeza na bile pede ngala kutekala. Ni kutusoko mfuna ngai vota kana ukaka. Nilamba neti ndio ya mama na bino. Kwa sababu ni pamoja ukanisa ndi mwasha dibala. Mama tutifsile. Anatina bilamba mama. Nasa patu. Kala ntangu nisutu wala okay. Bisi ntangu tuzala kande. Ngai mwenye nakakulika na bino na bila zumi na mikadi zumi na za kulepa. Bumengo. Nani akukoka na nangai? Mama bravo. Mama. Mimi nakuzila nani nilifuma. Bisu kero. Sanguti. Bisu tuzala kiburuke. Ndenge na kuchukulu bana bino. Soko tele mi bamu ninde zini fiye yewan. Kansi bino sika wantango kubala le. Itambi dikiti kundu kula ya mama mubimba. Eske hivi ndio soko utapo na tawana. Natendi kwa umuni wangu na tele mi. Natendi. Utambo ujapa mama rangi. Utende sika mwoka tumoni biento. Ndano. Nika. Kwa vile mkanisa kandi bisu tuzala kiburuke. Kwa nafasi bila sote. Tuzala kiburuke. Niomeni wayanzi. Kwa walamu. Mimi ntangu la lako tumsabatu wana oyo banga mbona kumini. Utambula ino ginte kare. Umefanya pale mwa sasa kutoka uti klase. Nani? Usa kisara shaba kwa tukendo sana wote wasio mwisho tukio la kizi. Excuse me.
Marausoniaje. Muziki yako ya bandi kaka, leo wanafua plamba na yango hivi. Kaka leo ni class on news na meza sasa. Yeye mtu wa watu wote. Maman, tu peux même pas comment elle est habillée. Qui a donné? Je ne sais pas. Là, ça va. Zungalanga. Ngai. Kwa kuzungu sana ndo izadi na makambu. Mama, nilake chana mba. Izadi na makambu. Wewe kuzungalanga. Ngai mbona farante ukutonga ngaipe. Natanga tendenye mbuba kanti na yuka kanyonzo. Yeye ndibinde dede sayo ndibinde pa. Ndingu bani. Autrice na pesa ni mbonga mniambali na class. Au papa pesa. Kasi na vile mikoro nyonzo mbongo. Mikoro ipata tutasuzu kuna trimestre nzuri. Ndako mpona mbongo. Yobu salaka na musala mama. Uya kaka we kiaba sala borio. Soko kiaba te. Adinga. Muziki. Basta mdili mwasi shaba ya pati. Masala na musala. Jambe ubuti mwana mwasi ubuti mumengo. Ubuti mwana mubadi. Hasa mfano. Mama zoya. Mkula kaka mbongo mikoro nyonzo. Ngai mpata mpamba. Libumu yo. Nibadi na nibadi kaka balali yawa. Baninga babuta kana banguda zuwa kabo mengo buna ni nibabota na bango bana ya basi. Oya kisuku kuta bana nibadi. Bumengo ya baninga. Nabuti ibani. Bumengo ya baninga. Matufue, ndenge moko. Maimputu, ndenge moko. Jambi kuna na lubumbasi. Ndenge moko. Anabuki kutuboyeso fere baka wakamio na kimbesi. Bango ni onso kaka mpasi ya mpamba kwa banzambi. Soko mukidizuno kasima. Uposanga ibana ya basi. Pona tunazwa bono fisi. Mama. Bom, salam. Bawiye? Sabu boni. Salam. Último sala, no telefone, no sabu na oi. Mama leta yo? Nade nani? Ulite? Nani? Bom. Shaba! Wato? Alinga wapi? Azo hapa. Kisa tu quoi? Je pas grave dans le côté. Alors je t'appelle, tu viens avec un morceau de viande comme ça. D'abord. Maman, viens qui? Kuro restaurer bisimbaliti. Mbona nini? Dibumu na ngai moko, nzutu na ngai moko, mwana na ngai moko. Sikawa soko na lubinde na diete. Ukenda kutuna bantu mususu, mbona nini? Kuro muni ne papa. Oyo mwana lubia, mwana kondima. C'est terrible. Oui, allez. Laissez-nous seuls. Nayo na ngai, nani mkono? Mama, bongo wana mwana akota texte. Ndio kutika hivi. Ndako kaka makamu mincho kaka mbombo. Tuna. Oyo izadi ntalugoni. Ekuti wapi? Iyo mtawati nanda kuna binti. Kalasi mbongo. Boyi mbongo. Tike mbongo. Kudya mbongo. Milamba mbongo. Nsambatu mbongo. Nyonso eba nyongo. Milamba wewe mtu. Sako siya nani? Mama. Tamu summa sina na ya. Yeye mtasumma kipatia sala kama mama. Alupinde yo mtu kufuta. Mama tangu nyonso. Ugojeya? Samu. Sauri tunazalika kwenye shule kupenda kama logo tunachoa. Sasa wanga ukosili samuti. Ozana ba brasserie awa esala kabunju na yondo ko de mama sanga masanga pile mayuko. Les bambous de femmes. Et c'est le bambou des gens. Tangu unakina bank, zoloka na kutina bank na bimi na komi liboso voiture, moto mwana zobamba liboso. Vieux mondial. Natali boye, okina sima. Nazana basali complicité na bango akina sima belinga sakami. Ça cause na makawa. Ba pièce pour me conduire, bon, choquer za na kati, ba papier nyos passeport ebungi. Kama mimi Kinshasa, Heureusement na zonga Kinshasa kwa heureusement na zonga kina bank na ibisi maoka energie présente toute mes banques. Ibisi maoka mona bungi ba cheke numéro bona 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 bona.
bon papa de tomoni depuis otimboka boya ona mama nana pitotili ya tosobola te soki naina loba boye wa lobi tokosobola tokosola lobi dere yango kasi yo moto talaka kipete chance petit frère pe yo papa yingi ça va mamu makamu na mboka isiisilaki makamu nyonso ezali na ndako oyo moyibi ayibi esaki saki bayibaka mpamba te moyibi ayibaka mpamba te soko baloki yo te miyibi wana bazali kindoki ikoti na kati nyonso za kuluba o yinga boye ezali yinga te makambo ezali na mboka toza komona bantu ya kerere bazali likambo ezali awa nga nabuti mwana kansi nakuti kudinga te mwana mona kataka mpasi na ndako oyo kudia mbona boyo mbona bana kalasi mbona sabela ba na tuzalika na kamba famili yo tubalaki okubala chez toi oyo ezalika makambo nango Ujumla kabisa mambo nyonso zokende kaka awana ndako makambo nyonso kaka ezali kaka wana kati ndako nani tuvandi ngana mbuka na bamvula mfwefwe bambati afwa nyonso tuzala kubiso nyonso kansi likambo imona ni wana ibale tukuti kubumbila yo te ndako izali na nkisi mwasi na azali na nkisi tia bantu azali na nkisi wana tonforowe bango mibadi to biso tusepela te likolo na yo muntu mosusu asepelaka ndako kisi aleo kisi izali mame ngai nandima makambo ya kisi eloko nini ekotakisaki mwasi nanga asalaka kisi soki iloko nini ina tu comprends pas de preuve muntu asambilaka na bwili te kansi mwasi na yo soko bakalamuki kubima sobima kukuta mpina kusi soko kusi soko nani basambili nani ashishishi mama dikambo ibona za kusambili changa kubima na poloti wana ashishishi naza kusambili akota nambako kulamba tia mpamba ashishishi nyonso wana kukanga meso kuluba wana zoloba wana mwasi na ngai asambelaka na ye baza na groupe na bango ya priere esika basambelaka donc wana yo oconfondre ngo beshishi non asambilaka nzambi wana oyo asambilaka oyo asalaka biso to yo ozali na nzambi na ye mosusu nzambe oyo ya biso nyonso mama soko batie yo na nkisi ukumiye bate muntu mosusu muntu akufungula yo mukuluzaji wana bakanga yo na nkisi nakuti kubumbila yo te kundio biloko ndenge na ndenge mwasi na asambilaka kusambila alukuta mama ngekotumiza munkisi bulokolo nepapa kuna nzambe to betumbeka tususa na nkisi ndako nakususa na nkisi okanitoza ko nkisi kata sala munzoyi widi na konfamba ileki yango wana manana buta kibino nudiaka biloko biloko nino inga oyo udiaka mikolo nyonso oyo eza kuyesa umunene na mulai songa mpenadia tangu na kuzunga na mboka ndebu mengo akoma kibulo akabali kudia na Kinshasa na ndaku ya mwana na ibale mondiale PDG ya kibulo yango wana ngana dia poisonne ibale ngai ibali ya poisonne ikele benga itenyanya panika nyanya kanindo toko ite c'est sui kuna na zakite na nkisi yakuyuka oyo nakomona ibadi muke oyo mususu wana yekia bana wana soka za kulanga azakufundulula azakunyema iza kusopa na bata na njugu nukula sarte ya mfuko azakunyema papa nga mtu na buti yo baba natika yo kufa ngona kabisa na watu biso bana nako biso foto kufa de boso yo ogomi kundi biso yo kufa sima leki na yo nani inga ayokukunda yo inga ayokukuffa nani mabuki ayokukunda ye kaka ndenge wayelanda nawe kaka ndenge wana papa ndenge utawana olete ko bolingo oui nandima chango te nandima kite bolingo un jour ça pouvait être comme ça quoi mwasi na ngai vraimen bamvula boni tosali awa yo osalanga potopoto na kati ya ndako awa mama oyo ya ngai yeyo aye fasepela bongo c'est pas possible biloko nyonso olambelaka na ndako awa otiaka mokisi quartier nyonso awa bayokela kozwa kolata komela bijou batusa
biloko kolonga poto na sombili yo alors ni ezangi yo bolingo biloko yo lamba pasi meki bravo bapesi kombo bravo biloko yo kolamba nyonso otilaka nga bapoison otilaka nga bakisi bolingo ozotilanga kisi na biloko nyonso olambaka na ndako oyo nakufa mais moi je me parents bolingo c'est comme toi t'es le tien maman makambo yango okuti wapi te ikuyoba na mama yibani kaka te non alors papa leki na mama botelema wana nakuma bino esika moko bondo kolia alitokei finalement nazo comprendre te ebale makambo nini oye nango na ndako yanga tukenda okocomprendre nsima na ndako na yo na bana na yo na nyonso olukaka ezadiki ndoki lelo poisone wana yo moko otikala kudia yango mafoto nini ngala kotiela ebale bia kaka poisone wana mpo ngai bakunda ngai te kono kotilanga bakisi biloko ngana kolia kulingana biloko sarte ya mpuku kala kutira mwana muningana biloko utima ndenge nini wana sema nitoke ebale yakana niko otoke newa Yo tu na makambo nini yo iba kambo ezole kaka te ngana yebi te boyebisa wana botuna na makambo nini elekaka na ndako mama ngai ayebi te omoni ke makambo ebelebele elekaka mwanga mana naluka na misa kasi makambo kisi ezoya awa ewuti wapi kasi moto ayamba biloko eza shaba nko benga shaba ti benga shaba enobengaka shaba makozoba shaba biloko nini otyaka na biloko oyo olambaka nyonso no biloko malambi ndenge eza malamu te na libongo te nakotuna biloko oyo otyaka na kati otyaka nini natika mafuta nati mai nati mungwa ezaka mabe te natuni wana te parceke makambo ebimi na ndako oyo ya bakisi nga natyaka na biloko e pourtant nga nalambaka te nga nakende mosala bo balobi ke nga natyaka biloko bakisi nazotyela ebale bakisi biloko oyo olambaka nga mpe naliaka toliaka na ebale ensemble mais nazo comprendre te wana lobaki eta mosu ezali nani mama koko po ye soki akoti na cousine kuna aza kotala nga atuna oyo eloko nini otie nayebisi biloko ezala nde bien po biloko ezala elengi donc ta mosu ye moto aza komona ngo eza mabe nde ayebisi soki nde wana nga nalambaka na nga lisusu te Katoliki yung papa mana mama mulungai tujuan nak sawa ile Roy Petiro yaka mama bosamo bon kaka boyo yera bisema kiti yera na kiti misato baya gele ndio malamu ndio nini Katoliki papa nastongi ndio bidamba papa leo c'est pas chimiste Katoliki vraiment moi bosse nyangona non c'est pas possible hivi kina na kalingani les gens me respectent na dali parmi les bonnes affaires intègre alors ce qu'on a fait c'est beaucoup merci papa on a pas comme on fait awaka comment ça pour la maman bilango na yini so to la bien bien propre pas de problème ça peut te faire sombre qui n'a pas de pas Comment est-ce merci chérie Mama bobo ngela nini? Ngai kwa bien. Nana me bien. C'est très comme d'habitude. Papa, y'a la mesa. Azikapote kweli Mama, Wende kwa nyumba. Maisha kala kaboyo. Mafuta na mziki za kuteki taka kaboyo. Janti. Janti. Mama po abuti ya kia. Avanda kakao na chaba nino subavanda kao. Nanti mfuninga salaka. Kuna kana basala adinga. Mama zali. Kana kingandi. Aya. Muziki. Yala kupesa biele. Boyo. Mama kitambala chakula. Kitambala? Ifadi yao. Fulata. Mama. Tangu tumasina kwa kile na chao. Kumuni mama ya mwasi na nani? Wandi.
Tata Leki, ila kutana papa. Bom, mama. Mama. Papa, itu boleh ke malam Amelesi mwachi azalaka boyo kuyamba mubadi kuyamba na bampaya Zanti. kansi kuna soko muntu aye kuna adinga yakana na sani muziki yakana biole boy yaka kusala boyo mwacha sala kamusalata simba kamusalate mama ana amalu kwa mama ile kwa welia muziki deja bilo Babi mwana mwana mtu. Babi Johnny. tambo na naye yesu wasabu atoe tambo Johnny. Pourquoi tu es parti là? Oh là-bas. Ça va. Bon, Tata Leki. Omoni sikanga na pema kandenge na sebe sabini pamu. Na somba na tiabo kilo na bino awa. Vraiment mindondo bino moko bomoni pa bonti. mindondo kupema Mais ça peut pas là-bas, dis mon cher. Tu sais. Mais de problème. mama yo mtu takupanisa bamususu basadiwana nakukimpe kuli batende bamususu mpokuvumbadipamu na mutima nakukamane manda nayo kuna mama mona kande sukia mpembe yo ilumba kasolo nanya kusimba sukia ngai mubangi sukia mpembe ikumande lukula ngambo solo nanya kusimba sukia mpembe mama Il y a des problèmes là-bas. Oh, c'est pas possible. Donc moi si on kuna orke mbanda na yo afila na bakisi na bilobo ni songa na biaka. C'est ça. Très bien bona. Yonene za kuyande mubada za dimunene bulo ya pamba ya kisi. Banda lelo. Pata kudia. Banda lelo baparo na ngai awa. Kolia awa. Nawe bada Olala. Non. C'est pas mal. Bana lelo kuzunga disusutia kuvwanda wa mama na kuti kudinga tende mwano ya ngai na buti bana na buta bana na salankisi te. Na kuti kudila mama lelo na dini mingi soko na kanisi mwano ya ngai ya diankisi na biloko. Mamba libosado bitaza neka wa bwana malanga gani su. Akuzunga tu. Akuzunga te kwa mama parce que bisutu yake na pala na bisutu situ bongi saki siri apanjawa. Okumoni. Baga bebali wate sito mendo mkara bunga. Asala kabungo te mama na mkidi suko diyo gwanda malamu za lazante. Bota abu. Evan. Nakamu yo. Nazako tu loba kama mama masoso wanga naki. Nazaka kama mbani. Suko lingo sa ni kamu na yeza. Kimina wana va normal ke wani kama kambu mindonde bele weko lukilangana ndako. Lelo za wapi? Sasa kana plan na oso trace. Luka mwa yo kende na ngona nzela malamu ezali te ko kilanga mindono na ndako yako ko bimisanga makamba bakisi. Yeba inga banana bota na sala kisi te. Na sala kisi te. Na sambela kaka nzambe o batu basambela ka o nzambe moko kaka o batu basambela. Bandana bota na yebi kisi te. Ndoko luka ki oya awa. Tikamba la. Ibarelo sani. Alongo pana hiti yolo kota kwani. Akei wapi? Hata lekia wa? Mama demi na kiti. Mama demi na kiti demi na kiti. Mama yena gai mai. Nakula ngai. Nakula ngai na kiti. Demi kinyaka. Demi na ngai. Waka. Mama ke bala yolo kota tia na kota ngai. Mama se bale. Mera ngestu wana. Ayam gaya ke aku? Avele tu. Mama kita mina ngai. Ada mama yena ngai mai. Mama. Yena ngai mai na lagai. Avant de touriste.
yangu kulona zo ka bukira zo lo nangwana lobi masona sele kisi yana Kristo wana baba wake na kisi ndio ndio wangu yote msikate baba kisi sawa na sana na bali na hapa wewe mshishi ni kama mimi sio okay baba na zuri sio kama pesa na simu na bwana bwana mtu mshuti na nataka mali na kuyebi sahihi kwa baba kwa chance yangu kwamba ilikuwa sasa wale mara ngesta bibi na maboka sasa akabaki sio kwa kuyebi sana mtu mshuti profite na plus one siko nyoza na Argentina papa wana mimi kigo yangu wana nachema sana nyoso soko ale kushughulika na sana mimi na soko ya kitu kwa hivyo sasa kwa na keleke pa wewe na jana zote bila ambali ni kwa kama nini wanate yeye kakisa gentillesse pas na yeye ok para plateau ba pesa oye la chance de sur la plateau man pour me mettre la bix c'est pas à foutre comme ça la facture nani ya SNL à foutre na kama ni ngunda ya mimi kitaka kabaka nini mama kwa hivyo sa place wanate kwa nini ba bukini wa bila tukala kwa ba mwisho mwisho na wakati yake na yeye hata sasa wengine wanayo tigara kwa fana nini kila nzoma kama mambo wanate basi yake wote ndio wanamplace na wao sasa msala na tena na sisi msala wanachimba kwa mali kinai Mama na bila nataka kutuma zaidi wapi? Ndio wapi? Na bwana nataka na makamu na mimi zaidi ya mabina bia. Kuku. Nataka kutuna sisi mama na bina kai wapi? Akende msala kuku. Sopa ya wandugu bana yeye ngoto na bizwa mkusha yote ngata mkusha ya jao. Aluni boyo. Asikila yo sikana na makamu ya jio. Sina jio. Ndio kitu bana. Na kubwana kuku bwana te. Mungu bana mama na bina. Sopa ya wandugu bana yeye ngoto ya mkusha yote ngata mkusha ya jao. Asikila bino ndaku wa mnene atiki ni uko dakiti ya mnene matama bila kunyimba kaka na magundi kwa kunyimba hakuna kubata maneno tunakula ibada kubakuka yona papa na toka balboki ni wapi mama na bino yebi isikane ni biso tukenda isikaya bwa kama nkisi ni kama bisoka kutika nzila kana kuko na kama kuko na kama ni yoga na kama ndio ndio kama mte tima mabi Nusu kama mama ile familia yake. Ndio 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 kama ni zafi. Tunao tunaye. Babu tatoa maji. Mimi mzima tunibali kwa mwasi. Ole ndo basi ni laibo ni bali. Hapo? Wewe mkuse babu. Ole ndo tatoa maji. Baba misafu. Basi kama sema mama baba bunda wake. Kubunda tu. Bandila wana nisitumbe nitalili wana na bodilio na kukami nisitumbe bandila wana nisitumbe nitalili wana na bililio na bilili nitalukutu ya yendidi bandila wana nisitumbe nitalili wana na kululio na kululi Bandila wana nisitumbe nitalili wana kumbe kifawabi Bakoti nyosi ya yusala nisitumbe Bandila wana nisitumbe nitalili wana nisitumbe Bandila wana nisitumbe Bandila wana
wana laissez tomber ezaleli wana nabondeli yo nakokani laissez tomber anzela wana laissez tomber ezaleli wana nabeleli yo nabeleli rita lokoso ya yo ya nzizi anzela wana laissez tomber ezaleli wana nakoloni yo nakoloni tika laissez tomber anzela wana laissez tomber ezaleli wana